bande ko balanda biso kuna na unité tozolo ba pour na fondation ya maman Teresa Kisukidi ko nzamba pambola batunyo surtout ba soutenir la fondation oyo olemba te boko bana ko soutenir pour que bande ko oyo baza ba veuve o baza ba orphelin vous soutenir bango po les défenseurs ya ba veuve azali et papa ba orphelin azali kasi za kamala mingi so hospitalité ezali pour que tous sunga ba oyo bazangi mama ba oyo bazangi mibali et nzamba ko pambola ko leka so ko soutenir bande ko wana ozolo na mabelo e botambuma fertilité makasi ko lipambola landa ona kombo na Yesu. Balobi tous s'abonner na chaîne na biso, chaîne chrétienne, chaîne kitoko, chaîne monene ozo pesa mateya ozo bolo makambo kitoko makambo nzambe, la chaîne qui parle de Dieu parce que c'est ici que Dieu est en train de parler. Dieu parle ici. God Talk Télévision. Tolobi God Talk Télévision avec la servante de l'Éternel, Maman Mimi Thérèse. Avec la servante de l'Éternel, Maman Mimi Thérèse, Motema ya papa Edo Dumawete, Bangwana Kacha Birmingham, Bako Salake, Bananzambe Libota Yanzambe Tote Yama. Pour balobi to côté Yama Mbala, Okito Mata au côté Yama, toujours na kati ya God Talk Télévision. Mais tous s'abonner. Talaka Ngongawane Zaliwanati. Tout bato, au tout bito, et puis au like, Balamoko, Ozamu Bimba na kati ya God Talk Télévision. Na kati ya God Télévision ma solango bandite ba film kitoko ba film ya kitoko ba gag ba mission ya kitoko ya ndenge na ndenge programme oyo e vanda bien assuré par les professionnels Stani Bolombe SB Stani Bolombe SB les grands réalisateurs ya Belkan te dit comment ça, comment expliquer toujours na kati ya God Talk Télévision ceux qui au s'abonner au s'abonner s'abonnez-vous. S'abonnez-vous. Action. Yahweh ozaliki si Yahweh ozaliki si Yahweh ozaliki si ya bombo inanga Yahweh ozaliki si Yahweh ozaliki si Yahweh ozaliki si ya bomoi nanga. Merci na pesi na ngote ya bande kono so wazo anda biso bakunda sisi kono so botuna to ba biso ye tozana biso tozo beta connexion na ba différentes églises tozali tobomba mite bibe bina biso to luka reporter so nzambe na pesi biso reporter biso ye tozo koba bande kono so ba na biso Angleterre nza pambola non exactement c'est un moulai qu'on a battu mais album est maquillé il y a 4 ans qu'on est dans un studio tout ça bientôt peut-être dans 3 mois et bima tout temps na bande ko bayoka ata muto azana fin faut kuna ayoka parce que la distribution peut vraiment passer et récemment les autres on a YouTube et que nous avons télécharger totiki album dose unique eza sur le marché bakota na YouTube bamona ngo ba télécharger ngo donc ezali totika temps teke to fandi so o bimisa o kuma ba monotonie ko to linga ba monotonie wana te il faut fanda au moins mutu pende vandi yo kinzamba pesi biloko pour que so bana na ye bazui yango ba pambola ma raison mona ka to misa mamuke yango na au fait un mot to linga peliti to bimisa sanza o e bimisa ko banzembo za yango ebele mais to mona nzama memela biso bon to genta bon. Ba producteur bazana ba on penza ebelete mais moi ba tout moko bayaka basungaka musala neti biso to tozaki soutenu na groupe Paka ba onde basalaki album dose unique mais ba producteur en soi penza baza penza mingi tamoli ba bazo bundana
mais so nzambe ekomi tango eloko ebima moto ayaka kaka soit basoutenir ou bien moto amonani asali ke mosala ekende ntina suka mpe peuple ya nzambe baconsome. Membre du corps de Christ bakunda biso tolingi bino mingi kande bozo soutenir biso na ba prière tolingi bo soutenir biso financièrement, matériellement, spirituellement. Moi na niati makasi pas spirituellement parce que libondeli na nzambe pe akoyoka pour que ayasi maloba oyo ko bimisa et soutenir bakunda si sur na musa makasi oyo apesi biso na donc kitoko oyo apesi biso to esi bino boza na bolingo tolingana kolingana ebomba nyonso tu ebomba nyonso to se supporter tolingana makasi na bandeko balanda biso bandeko balanda biso kuna na unité tozoloba a pour na fondation ya maman Teresa Kisukidi ko nzamba pambola bato nyonso to basoutenaka fondation oyo olemba te bokoba na kosoutenir pour que bandeko oyo baza baveuve oyo baza baorphelin vous soutenir bango po les défenseurs ya veuve azali et papa orphelin azali kasi ezalaka malamu mingi so hospitalité ezali pour que tosunga baoyo bazangi mama baoyo bazangi mibali nzambe akopambola koleka soki osoutenir bandeko wana ozolona mabele oyo ebota mbuma fertilité makasi mpo lipambola elanda o na nkombo na Yesu. na mokili ezalaka ndenge wana fo makambo ya po omona makasi ya nzambe eza eloko ezalaka na ntango nango ya solo bayibaki biso mingi na bareseau sociaux me bayaki kosalela nzambe te biso na nzambe ntina suka biso tolobaka ata tokomba koko tobandaka koyemba tokoyembelaka nzambe na biso soko totika neti miziki ya nzambe po tokeyembela nani biso totelema bapionnière ya musique chrétienne nsima biso toza bato ebele oyo bazolanda biso na nsima donc soki kaka tosali déraillement esili bato nyonso to na nsima bakwei na nzambe totika te toza kaka nzambe ata bato bayibi biso me nzambe azali wana mpona kosoutenir biso mpona kopesa biso makoki oyo eza ke biloko na biso mpe ebima tolia mpe na mosala na biso bamiyibi bazala na bango kaka miyibi bazala na bango kaka me ngolo ya nzambe mpe ezali epekisa mpe teke bato mosusu basoutenir biso pour ke mosala ya nzambe ekende liboso vraiment mposa kosala mosala ya nzambe ezali makoki peut-être ezanga mpe mo moke me nzambe asungaka kaka akoba kaka na kosunga epuis asungaka kaka mpona bato bazotala biso nde bapambolaka biso mpo mosala nzambe ekende liboso tolembi te toza makasi so botie tembe bosoutenir ka bobenga biso bobona. Merci beaucoup pour notre contact, monsieur Tobolo Sabango, 00243 9 98 64 98 21 00243 9 98 64 98 21. Vous soutenez nous Moussala Nzambe, vous soutenez Eve Nzambe, Nzamba Otika. Amen. Banzambe bele batondi mokilo biso toponi nzamba bibilia Yesu Masia azali mokondio abengaka biso baleki na ye na bomengwa papa tokotana kacho mokolo ezali tokomona na biso esengo kolela na yawe esili lelo bapasi na yo yaya esili lelo kibobola na yo ndeko esili lelo ozanga na yo yaya esili lelo po ete oyo azali kati na nga alalaka te oyo azali kati na nga akweyaka te oyo azali kati na nga asilaka te
Satan simbi touche, nanyango asimbi touche. Satan simbi Pona touche. bomoina yo asimbi touche. Satan simbi Pona touche. bomoina nga simba touche. Satan simbi Pona touche. nyonso asimbi